Mbote mbote na bandeko batali Henriette Kilimbushima, napesi bino mbote na babone na ngai nyonso. Sali merci na bino kokota mpona komi interesse na ngai. Nga mpe fo na mi interesse na bino, nalinga bino baya mwasi baya mobali. Merci beaucoup. Oyo mpena na découvrir ngai te, mpena nakoti te, boya kodécouvrir ngai, bozwa masolo kitoko. Okosunga motu moko boye, okosunga voisin, okosunga mwana, okosunga mama leki na yo, okosunga motu moko na eloko moko na lobeli. Eza ba blague te, ezali te ke ba distraction, mais naza kopesa vie ya kosunga motu mobimba na eloko moko boye azangaki, mais aye kozwela yango epa na ngai mama Mwela Henriette. Toleka kanga rideau. Awa sikoyo naye na astuce mosusu oyo ekosunga papa moko boye, ekosunga jeune garçon moko boye. Nakotia yango kaka photo mpo nga naza nango awa te. Nakotia photo wana, bokomona biloko nini ekosunga. Lelo toye na astuce ya bapapa ya bajeune oyo bazalaka na mai mingi te. Nakotanga yango na français, babengaka yango spermatozoïde. Yo mwana mobali, soki ozangi spermatozoïde na nzoto na yo, ezalaka moke, ezalaka kilo te, ezanga santé, ezanga sens, okoluka maladi mingi ezobebisa yo. Mwana mobali ifo azala ya kotonda mai en stock, en stock. Soki oyo esili mosusu ekoti, oyo esili mosusu ekoti, eza te oyo ebimi azangi mosusu, ekopesi bamaladi, ekopesi nzoto, ekobebisi nzoto mobimba. Po te yango eza très important na nzoto ya mwana mobali. Bato ozosungana te, eza babétise te, po pour les autres bato mosusu bakosana neti yango mama azoba babétise. Soki olobi yango, seke oza na échec, oza na oyo esalaka te. Mpo oyo ngai nazwa koloba eza ya kosunga santé ya motu moko boye esi ebebi, yaya moko boye esi abebisi santé na ye, mwana moko boye esi ebebi, mama moko boye esi abebi. Donc tozwa kosungana. Olie na garder pour moi myself, nazwa ata kopartage yango. Yango nde soki nazosala baémission na nga, boya bomi abonner po te bato esunga mokili, esunga bato oyo bazangi makambo nga nazoloba. Ata omoni nga nasali o retour te, seki nakokisa na ngai moye nakota lisusu eza te. Yo kota, ya kozwa matière, ozwa lobiko, osunga motu moko boye, voisin moko boye, mwana moko boye, papa leki moko boye, mama leki moko boye, mama moko boye, bebe moko boye, esala biso kitoko. Merci. Astuce wana eza nini? Eza yango eloko moko simple esalaka. Yo papa omiyebi, jeune garçon omiyebi ke nzoto no soki ebimisi mai oyo ya mibali, ezalaka na retour te ya kostocker, ya koya na stock mosusu. Landa émission oyo mpo mwana mobali abongi nango. C'est la vérité, tokokende zigzag te. Mwana mobali abongi nango. Nakosenga na yo, yo moto oyebi ke ozanga, omiyebi kozalaka na stock wana te. Yo jeune garçon, papa oza na kobota, oza na mwasi, jeune garçon auti kobala, akomi elenge mobali, lukelanga nguba, nguba mobeso ya rouge ya bio. Biso na Afrique toza na babio mingi, il faut topesa Nzambe merci. Luka, ezalaka nguba, ezalaka couleur mosusu neti pembe na oyo ya rouge wana. Hey, you make noisy, you make noisy. Oluki nguba wana ya rouge, nakotia photo wana. Oluki manioc ya mobeso, manioc ya mobeso mpenza ezuta na pondu. Eza to mindele basi basaleli, bakotisi yango babiloko na bango, balekisi na machine. Yo okende kozwana te, kende oluka surtout na Afrique. Esengo kutu kuna epa na esengo kutu na bato na biso, bandeko na biso Afrique. Luka manioko ata moko ya monene oyo eutaka direct na pondu ya bio, eza na mboka na biso, mama batekaka. Luka nguba. Oyo ya mwa rouge, ezalaka neti couleur ya rouge. Luka petit cola, nakotia yango na foto wana, nakotia yango na foto wana, bokomona yango. Luka petit cola, zwa yango, zwa manioko wana, longola baposo, katakata yango mike, tia yango na prenda. Zwa petit cola, longola baposo, katakata, tia yango na prenda, tia 1 litre ya mai. Soki ozwi manioko moko, eza na 1 litre ya mai. Zwa 1 litre ya mai, tia yango na prenda, nika yango. Ntango osisi konika yango, ofiltrer yango, jus wana ekokita wana ya pembe wana, ekoki kobima tata mosusu deux verre mpona linyoko moko to verre moko ya monene. Avant onika yango, omoni nguba kaka nguba. Sikoyo toke na nguba. Avant onika, nazongi nsima, avant onika, oyebi kokonika lobi, zwa nguba oyo ya mobesu ya rouge, oyo eza neti mwa couleur ya rouge, tiango na mai elala. Bapapa, esoki nde bolalisaka mai elala, mama atiela yo na mai elala. Lobi ntango okolamuka, ntango okolamuka lobi, ozwi sikoyo, okati manioc na yo wana, olongoli baposo ndambu ndambu, otiango na blender. Ozwi petit cola, okati yango ata mibale, ndambu ndambu, otiango na blender, otie 1 litre ya mai, 1 litre demi ya mai, oniki yango, ozwi, ofiltrer yango, ozwi sikoyo jus wana, ozomela ntongo, pokwa, midi pendant 7 jours. Ozokanga ntango ozomela sikoyo jus wana ya manioc na petit cola. Ntango okosisa komela verre na yo ya ntongo to ya midi to ya pokwa, zwa sikoyo nguba na mama atielaki yo na mai oyo elalaki na mai ya mobesu wana, banda kolia, banda kolia. Okosala na stress wana 7 jours, otala évolution ndenge okokende. Papa, 7 jours soki okoki, okokóma na citerne ya mai mobimba, nzoto mobimba wana. Santé na elakisiki ezongi malamu. Soki omoni mai ezongi mingi na nzoto, okolandisa yango sous 7 jours te, obanda komela kaka soki après un mois, 2 semaines, to ba après 2 semaines, ata 3 semaines, omeli mpona kaka koravitailler stock esila te. Me okomela yango susu te, okolandisa yango sous 7 jours te. Nalobi bien, nazongeli nsima. Ntango okosala 7 jours na stress wana, okosala nango 7 jours. Soki omeli jus wana, après komela jus nguba, komela jus nguba pendant 7 jours, pendant 7 jours, après 7 jours wana, okoremarquer mai ekozonga. Tala, ekoleka na mai ya océan. Après 7 jours, omoi mpenza mai ezongi yo. Papa ya mobali, bajeune garçon na bapapa na biso, okomela, okotika sikoyo, okomela lisusu 7 jours te. Obanda komela yango après 3 semaines ou après 2 semaines par mois, omeli ata deux fois, mpo stock ezangaka te. Yo yo moto oyebi koza na situation wana, soki olandi nga, okozwa lobiko na yo, po eza baaventure te, eza baje te. Okozwa lobiko na yo, okoya kopesa nga merci, po il faut kozalaka reconnaissant. Chaque fois nazo répéter, faut kozala reconnaissant, po te bato mosusu, ta mosusu mpo okoki mpe kotémoigner ata na audio, po te totindika yango, bato mosusu bazwa courage, oyo baza na bamaladi wana, esunga bango. Ok, nasuki na bokota. Bomi abonner na YouTube, TikTok, Facebook, page Ariette Kilumbu Shembo TV, na Facebook na ngai, La Cuisine Ariette, TikTok, YouTube, Ariette Kilumbu Shembo TV. Mabe ya Ariette ezali wapi? Yo moto oza na likambo wana ya kozwa lobiko ya solo, tika okende mpa banganga komela bakisa ya mindele, kobebisa bino micopo. Mwana mobali fo azala nango, eza bêtise te, eza réalité. Napesi bino mbote, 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 mbote. Je vous love. Na suki wana, oyo aza na matoi ya koyoka ayoka, oyo aza na matoi ya koyoka te, oyo alingi lobiko epa mama Mwilu, alanda bakambo nga nalobi. Nazotia bafoto wana, bokomona yango bien. Nazotia bafoto, bokomona nguba wana, bokomona manioc, bokomona petit cola. Oyo alingi lobiko aya kobika. Batindi yo epa nganga te, mais bio biloko ya mbo.